Kisi Njora doit déclarer, il faut Prince Babi osala mosala, il faut bapapa. Nzoka alati famille ya bapère tout, asimba nike zemi tobomisaki, kobomisa ya biso, ata azwi 10 $. Tomela mwa coca. 1 dollar apesa famille. Kisi Njora raison to na tort? Aza mpe na raison, akoka soyi. Ah oui. Soki bapapa ya elengi, okozi eloko sopemaki, aboki soyi te, eloko ebimisi sans impact. Ozo comprendre? Donc Babi asala effort, ayoka ata Kisi Njora azali na babongo wana, eza kaka musique aleki mpo te ya mwana ke premier salaire na ye, premier salaire balakisaka te mpo abwakela yango soyi. Nzoka azo représente papa, azoteyi notion moko boye, maniki acomprendre yango, un notion moko très capital. Premier sa salaire mpe moto aliaka yango, première voiture nasomba na vie, nasombela yango mpe na biso, azotambola makolo ekango ye nde Corolla mona asombelaka, Toyota Corolla ya chocolat. Donc yo eloko liboso tata falia po epeso ata moto amemi na orchestre, akomi wa père spirituel na yo. Première salaire ozwa na orchestre na fo kabula na ye, soki moto ana cadeau soso critique leta de na ndako. Même na politique eza, il y a des ministres balongwa, bapema na bapalais, baministre bana baboulot, badéputé bazala bapalais du peuple, salaire tout bakisa avant kabula salaire aketika mpo amanike na Kisi Njoka wana ya série na biso. Apa El Diablo naza na série, natalaka noki ya bango mibale. Série bato baoki famille epanza na yo, ozobi yango. Bapanza na bango te. Soki yango ya wili miso, nazongisa ba soki na biso nazosuba na pale ya lelo, natali te. Donc olandela yango. Biso rappel na poso oseka te. Défaite ya Prince Babia déjà na internet, pardon, na Vodacom Best of the Best, elobami déjà mabe par rapport ya kotala nde mama na ye na tata mwasi nde bakendaka na baguerre na bango na bayoutube, na bainternet, mambo ebele ke clan Wenge, bino Wenge boboya kosoutenir Prince Babia, bosoutenir Jacob J numéro 12 to bomema mpe na 12 ntina Vodacom. Elelo toomona mpona mwa récompense o Prince Babia azwi ndenge panzi famille, nayebi te. Omoni, na Kinshasa bato ebele bakomozwa musique neti Vita Imana, Vita na Imana. Soki olandi bafanatique na bango na bapola te, so bapoli kaka omoni vie moma vie so bapoli kaka président valongwa te, moto apolisi biso garde le joueur boye te, bakomité elongwaka, Vita na Imana bapolaka te. Or eya faute boyisa siko bajoueur. Na loi football, loi footballistique elobi il y a trois principes vitaux: victoire, défaite na nul. Nga beti baleti ngai premier Vodacom ti lelo nandimaka nanga bango mpena te na sens nini mpo baganyaka na voi te, soki ba deuxième na bango baka neti bapremier, nalandi yango mwa trois, ba deuxième na bango baka neti bapremier, neti petit nanga année oyo elekaki, soki année passé, soki année écoulé, petit nanga utaki mbuti, bwaka lokwa bila oyimba danse, bwaki monene, bwaki babarbe babi, ye nde premier maso d'après nga. Mais moni petit frère no Ken Piana pas azodéclare ebele bafingi mama ne, mama naza na malade grave ya bibanda banda mambo ba internet, afinga mama motu te, otalaki bamofinga mama na ye, ayebike wana petit frère no olingaki mingi wa petit frère. Komi neti bokomi omonelanga mpo nga naofanda na Afrique. Soki nazalaki naofanda na Poto, bokomanipuler nga boye te, mpo boyebi ke Afrique tokotindela ye bato ndenge tolingi, basale mabe, basale mabe, parce que toya bato ya mosu ya mbongo. Soki ezalaki sikoyo bajournaliste nyonso ya Poto oyo bakomantaki, pourquoi batie bavideo ya bamama na bango te? Journaliste tout ya Poto oyo akomante makambo, pourquoi bazwi bavideo ya mama na bango batie te? Aido nga na sepa moto afinga mama na ngai, Sandra Kazada kozwa azwa mama na ngai kende poste bongo, bato oyo bazofinga mama na ngai, naloba ngo très bien. Eloko toweli na patron na ye eza bapolo Fally ya baartiste. Pourquoi ngai nawalata bapolo Fally? Fally eza mutu te. Mama Fally asutenanga na moma mpasi, nazwa Fally événement na ye wana, nazwa nabwaka yango. Olingaki ete ngai asimbanga na ye te. Ngai nakakosaka te. Ah bon? Yo na famille na biso na TV bafinganga. Mbongo Zaki atieli mbongo, commissionnaire atieli mbongo, pasteur moko amona basala yango, pa basala yango, pasteur moko abenganga famille yango, basambelaka wana, ata basala yango mai moso ebimi. Ngai namona koma bato bakozwa makambo ya TV, batika bazwa makambo ya famille na yo, balesa yango na TV, baloba n'importe quoi mpona pasteur ya bamare na biso wana. Omoni kota bamanike obima na Prince ya 24 na point wana, pembeni ya bamanike mpe église mo eza wana. Basambelaka wana. Banda pasteur ayaki mpasi ya bomokili ebenge finga tante wana ndoki okoloba na mosaka te baloba n'importe quoi, baba n'importe quoi mpo na tante na biso wana. Ngai bisaka kolo alobaki na ngai, olobaki yo baki à toi la vengeance. Nazwaka guerre te, natikela yango guerre, bakoka te mpo babunda na Nzambe. Me moto asala yango nani? Peti wana mpo badimine nga. Masa moko atuni nga, me mosaka ndeni peti yango asila mbala mona mona lobi na miso nasalaki abi ndeni bato nyonso baswanisaka yo basilaka mpona biso mpo natikela bango Nzambe. Yango bato tu baswanaka nanga, so olandi oyoka bango susu omona soki chroniqueur abosani akomi ye moto ya analyste. Soki neti nasololi na yaya na ye Sandra Kazadi, yango apekisanga biso makambo nazwa Fally na bwaka ye. Ngai nakola na vie na ngai mpasi, nakola na baka militaire. Mama Fally anasomba biso biloko, atikela biso. Soki dérangeaki yo, courage. Nandimi kutu tokota sujet yango un peu rapidement, c'est la famille. En plus ya makambo mosusu, makambo mosusu tozaka awa na se ya mokili oyo, ozokompa nalukaka vie na ngai na mpasi. Natikala jamais kondima babilo mosusu. Bajournaliste ebele bandima bakoma bapd, ngai atikala kokoma pd te. Azwa ngai na bara bato na bango basakanaka na bango te. Soki yaya na yo opo, soki yaya na yo akangisa ngai, atinda ngai makala, aya akangisa ngai, atinda ngai makala na eloko oyo ngai nasali ye te, nafingi ye te, nafingi ye te. Eloko ya reproche yango eza bapolo afali na alata, bajournaliste mosusu baalata te. Naloba yango clair, mais abengaki bino mpe, abengaki bino mpe, ayebisaki bino mpe. Donc ndenge Vodacom, soki bino premier te, boregretaka te. Premier leki te, nde natalaki bango na suka na moto andako epesanga chair de poso, azoyemba neti Petit Babia ifante na biso aza te, aokambola bagims, aokambola batutu. Mais ta mosusu mbongo eza te, aza nano orphelin neti babiso mpo nga nango nakuiki complet père na mère. Ye aza na orphelin de papa, mama mpa na larve na te, ozomona. Donc teka ce qu'il avait comme richesse, c'était sa voix. Et puis approuver biso ke ana talent, omona yango to baovile totala bakoyemba banzembo, totala nani bakozwa bachance ya koyemba na bato, bomona ye kosala yango mpa na belle voix et pas poli. Parce que na compte omona mise baporte parole, donc azalaki na TV ondire pasteur, biloba loba, azoyemba te, ozotuna me musicien pasteur misu peut-être asisa alobiki ya 2 minutes. Nga sengaka bavote chanteur, so oloki na TV banasi naza lo chanteur. Yemba na ebele. Nabi nga kuti porte parole lokola nakomaka nzembo, so vandi nanga oyoki bandani nazoyembi yembi te. Emiso mpona banda bandaki kaka na pasteur lelo tina kaka baleluya. Petit Babia, un bon chanteur poli, ngai olenga pa ne poli. Merci na internautes tout bozolanda biso partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité, chaîne actuelle bino actualité. Na moment où esengaka toujours avec Alex Ngandou, mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, mwana ba maman, autrement dit mwana Nzambe. Merci na confiance au bopesa biso, merci na les King Vision. Oaza derrière la caméra, merci infiniment na maman fi maman Masolo ya papa Audace Milandu. Patrick Trifazé, courant ya Chine Gombe na Gombe, 32 ans de pouvoir, Merveille Mapangala, les consolateurs, autrement dit les biteurs de la prolongation. Un grand merci à toi les jeunes boss, le fils du pays, Apache Moupe, moi maman Linda, l'ingénieur Dominique Kiala dans la 4 Luanda Zolanda. Je pense na introduction na bataille pour comprendre quelque chose avec Sergio Ramos, la bouche autorisée de papa chéri Bin Adam, inda invité na ngai. Nabi ke bo manquer moi mikolo ebele omoni était vraiment le concept à faire toza na ye. Tosolo le Viking fungola nga na solo na Sergio Ramos Blanchard Mosaka, bonjour. Alex, calme. Pepele. Mwana Nzambe. Kiminga. Ah, au contraire, ye nde moto ya makambo nga kaka bulo bulo nga kaka yango, yo nde osangisaka yango na makambo ezalaka mpe bien. Ndako ya madusu ebele ekotaka mopepe ebele, osangisaka bacause na bacope no mosusu, osalaka chik bacope. Voilà, soki nanga tosala, tosalaka mwa 2 jours, tosuka mwa décalage, tosuka mpe naza mwa plein po chaque jour nalongola 3, nakoma na mwa 2 2 2 2 2 2 2 2. Lemo totonaki alobi tokani tokutana lelo lelo, tobali nanga 14 heures, okoti nga 11 heures, c'est bon, edenga kutu mpo naza na émission mosusu mpe na 14 heures. Toujours chic, bon chir. Mwana papa chéri, le mwana papa chéri nabaki no mwana léopard, oyebi na elamba papa na bango tache tache wana. Donc neti mwana papa chéri, oyebi mpe na aspect ya prise na ye mwa diminutif, d'une manière diminutif, mpona na mbongo papa chéri. Mandefu otiki. So otali papa chéri, omonaka yo mo boza mandefu. Bon, yo mo ye nde. Aseki ngai nabotaka mandefu avant parce que tout ezalaki nango, ngai nazalaki nango te. Bamingi natikaka pa ekomi ebele. Bele. Ah, c'est bon, continue. Miss pena lokola papa chéri nde. Mais mwana papa chéri. Donc masta moko azalaki ngai ya mikili, nasali video moko boye, esa succès na poto. Oyo video moko nasalaki yango mpona bato baba Alex na olobi so susu te na so bongo wana nabeti yango jour moko na ndambo, esali 80 000 vues. Obiki elekelinga jour moko na ndambo na TikTok, 80 000 vues. Nga moko nazwi telefone kaka nga, oh si azopanza sango kolobisa ngai te. Nga na Macron tosololaka te. Tuna Macron, ayebi biso te. Roi belge tosololaka te. Reine Elizabeth ti akufi tosolola te. Botuta famille na bango, tosolola te. Poutine ti lelo non, nasala effort mo, tosolola te. Président Sassou Nguesso tosolola te. Kaka yo. Matata Poni mpe tosolola na biso te. Boyoka mwana tata na mama ya bino, kosolola no esombaka ni lipa ni gratana ni nguba. Eso nake na coin na biso bango nayebani na yo nde bapesi nga nguba, esomba elo te. Doza bongo et puis naosala effort, tosololaka te. Oyo nabwaka bwaka na TikTok journée moko na ndambu, 80 000. Foka bafélicitation, bato tu bazongo, batiktoker bango bandela mpe yango, bango tu asia tosolola te, ozalaka bongo kosola esombelanga nini mpo mosusu baka bongo oyo bajongo na bamomi tie bouton mikolo aza na bouton ana bouton na osolise te. So nakenda na plan na bongo quoi, voilà. Voilà, ndeni papa chéri, vacances eleki na ndeni vacances. Mobokeli ngai image mo azokota na limousine, abima na hotel, akota na limousine mpo akende bakote bacope mo alaki nango na producteur na mondele na bebisi na parapluie parce qu'il pleuvait. Il pleuvine mwa bakuteleta ya mbula matanga eyalaki. Mondele mpena akotie na limousine, alaki mondele na die. Donc aza na Paris, donc ntango mosusu lobi déjà akozala na biso mpo congé esilaki. Abetaki bakataki biso congé, to apesa biso congé 2 semaines, mais 25e anniversaire ya mort ya maréchal Mobutu, biso babengaki biso na Igor Nzanga, le dernier fils de papa maréchal, napesi mbote mpe aza aigle de Kawele, ye abetisaki biso anniversaire ya 25e mort, 25e anniversaire ya mort ya maréchal Mobutu. Tobetaki yango et puis après wana toye, après wana samedi passé na nini na Monga Fula, Chicho Indambito. Chicho Indambito abetisaki biso, Chicho Indambito abetisaki biso concert ya anniversaire ya Gentini Ngobila Mbaka, ya Gentini Ngobila Mbaka. Tobetaki yango tokata. Chicho Indambito aza parmi baconseiller ya gouverneur Gentini Mbaka, l'homme à zéro trou, opération zéro trou dans le gouv. Soki oleki abi mpe mikoso oleli nioko na yo, oyo nguba na yo, c'est bon, mais sachet na yo na poubelle, bapoubelle eza pembeni pembeni na baquartier. Donc tozomona boulot. Tobetaki concert ya Chicho Indambito na Monga Fula. Papa chéri tellement aza ponctuel mpe honnête na parole, asantaki ke azwaki biso mwa 2 jours na congé na biso ya maréchal na ya Chicho, ndabizongisela biso mwa 2 jours na biso. Donc de lobi lobi wana kozala deya na Kine po topemisaki nde baconcert. On jouait quatre fois par semaine. On a des séances répétitives, donc c'était des trop. On a travaillé comme des machines, comme des petits robots. Sur ce, à mon avis, non, pour l'amortissement, tozala batraité nzoto, tovanda, totala badevoir, bapetit nde bazongela bachiki bani, surtout nga saninga la blanche, ma fille Niko, fona cheke cheke plan na ye. Donc fona cheke cheke baplan na ye. Kasi nga na ndulisi neti bakaye na ye. Te, po plan na ebimi nde bien te. Po bi ocheke plan na ebimi bien te. Baplan na ye, baplan na ye nyonso achiki. Ya bandela wana nde ebimi ya bien te. Congolais pasi bongo. Mwana nga moko fona landa makambo na ye, biso nango checking, check up. Donc fona cheke chiki na ye nde ezokendela bacours na ye, makambo nyonso tu fona landela yango. Donc voilà, nalingaki mingi napesi mbote paza. Donc voilà quoi, bato tu baroger mpe batali ya bagracela, bato tu batali tali ya bana na bango. Donc voilà nde vacance yango esili. Donc kala te tozobisa nde bajour ya baconcert mpo tofreine baconcert, kofreine toyana ba 3 ndule par semaine, toyana ba 4 ndule par semaine. Donc kala nde eza mwa molai po normalement mina tozala opérationnel. Poche abengaka loboko pamba te. Soki poche abengi loboko, seka azwa eloko. Ah oui. Oti babengaka papa chéri, bayebi nga naka te. Jour moko nayoka papa chéri, nzoto atianga, nzoto malili, frisson eza eya na chair de poule, atianga na frisson. Jour namonaka tobeti samedi, tobetaka na moi concert ya Sassou Nguesso, na pokwa tobeti ndeko ya Faci. Namona deux président na même journée. Et puis nakende baconcert ya bato ebele wamina, chef ya localité aye te, ni chef de riz, mais namoni mina deux président de la République. Mokolo aotikala mokolo taka moto atia Zénith, level ya Zénith ile tolongola yango te. Tokobeta no libanda, tokobeta libanda, mais mpo longola level wana, olongola mpena level oyo atianaki concert mo ebeti na Kini lokwa Zénith, yele ne yango aprimaka yango. Donc deux fois te, ti lelo na libanda toka na Zénith na biso. Ah oui. Donc so tozwi Zénith wana, wana tozwi na Olympia ya VKS. Wana mpe VKS ayemba mansanga mansanga. Wana baconcert vraiment oyo ya bacongolais na biso ebetama libanda, ifo tozala. Mosoki batangi yango, biso otika mona baka na proverbe boye: ndeke po apimbwalaka nzete makasi eninganaka. Motu na mokili, fosala effort, otika elomo bakanisaka yo. Apesika ndeko na mokolo nalingi komoni mingi mpo tokoperaka bien. Motu na nga Daniel Safu, nkongo dia nkongo, nkongo dia totela. Ok, mamuto Kimpa Vita, Daniel Safu, nakika na Daniel Safu, asali 4 ans na parlement. Ozomona ya nanga Mike Mukebai, nalingaki mpe mingi, bon parleur, bon lecteur. Ye mpe abeti 4 mois na gouvernement na provincial. Mais tala Lumumba, asala moins d'une année na pouvoir, ata kombo atikela biso. Lumumba, époque coloniale, délégué ya Polar na Mwanda. Asala Lumumba premier ministre de 60 à 61, donc abeta bamois, asala bamois, akokisa une année te. Mais tala kombo atika, tala ntina ISS, université na ye na Brazzaville batiaki yango. Donc tala kombo atika. Mais Lumumba asala moins d'une année na pouvoir. Bato mosusu bakomprenaka te, bamonaka Lumumba travailla te. Une année, moins d'une année, mais makambo asala. Mo baprêtre nanga badaniel Safu, bakisel vango, bandeko nanga Elezer, babeti ba 4 ans na basali histoire te. Lumumba une année na pouvoir, parti na MNC, ve nanga Jean Pierre alongolaka N, atya L. Okasi MNC ye te. Ye Parti national communiste wana ya Lumumba, ye deux fois te, moins d'une année na pouvoir, tala mambo asala. Atremblesa mindele, atremblesa mindele. Asenga indépendance, asenga indépendance économique na politique. Lumumba deux fois te, Patrice Emery. Donc fosalaka boulot moko, mokolo kozala te oyo koya, bamona mwa trou na yo, bamona kozalaki, bamona kozalaki. Donc papa chéri asalaka effort, osala nzembo, asala neti nzembo ya suka. Donc bango eza nango. Mabetela bino omba bongo elongi nzembo komoko makota cour que patience eza clé, eza clé ya passe partout. Patience na bolingo eza fruit ya nzete, obotaka bafruit ebele. Amour mpe nini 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 nini. Moko mosusu, trois jours mo bayaki na pala mare moko bongo na ba de match, 3 jours mo bayaki na pala mare moko boye: richesse, richesse, prospérité na amour. Baesenga mai mare, bokota bino, tokotala biso to mbala moko te, mpona nde moko akota. Ngai komo nanga amour, ngai komo nanga prospérité, ngai komo nanga richesse. Okota prospérité, tolingi ya mbongo, argent. Richesse elingi argent, prospérité non, vivre tout bien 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 bien. Mpona nde moko akota, mare atuna bana, bana: mama, kotila biso richesse. Richesse. Biso bi te, kotila biso prospérité, tovivaka bien ti toda ye. Père abi te, kotila biso amour. Mare abi te, amour akotaka esi. Mais bango tro esi mare amayele pa bolingo, amour ekotaka, biso tolandaka. Mais soki okotiaki richesse, anga akota ye moko bongo. Ata so bwana mbongo, bozangi bolingo, bwana mbongo boko vivre prospérité te. Donc papa, bokota amour yango. Papa chéri alobaki na nzembo na bi mais kaka otuna na papa mpe na mama ndenge nini basala mpo bazala uni. Bango biso sirema kaka patience, parce eza fruit ya tout. Ya tout, ok. Nga pesa père nanga asala 45 ans de vie commune na mama na nga avant bakufa. Natuni papa: pourquoi namona no mpa boswanaka te? Uso babolingo na baba bolingi kaka 2 minutes mo bobebani, bakuti no bakolana. Omwa bino obeta na motu te, okosa mwasi nango nakoboma nga, obeta te mbata kuna kobola motu na balabala. Koma bedingo abi te, tozala bolala bo toswana. Ya bon, abi toboya koinculquer bino makambo mabe wana, botikala nango. Ngai baki masta père na biso, mère na biso, masta mère na biso, père na biso, mère so kobenga père na biso 50 fois na journée, ata mpo na molaka akopa père atia Dominique ye mwa bina père abi ah Sophie, père ayi mécanicien. Soki ndoko lula te, ndoko lula puis biso toyebi kopa père, toyebi epesa na père, et puis tonolia biloko na père te, mwana na pondu, mais père bati likayabu pembeni, mais ale madesu na makayabu, mais père bati so mabumu moko. Le père aki na mwa biloko mozolasaki yeki papa neti Nzambe asalaka biso. Nzambe akopesa otuma ozongisa eloko moko, eloko ata so apesi nga mpo monaka ntina na nga, nga mpe namonaka ntina na raison eza neti Nzambe soki asali bana académie, apesi bana académie mayele ya kosala motu, apesi mayele ya kosala motu na banyama te, mapimela yango mayele ya kotya pema. Soki Nzambe azoki bana académie, apesi yango mayele ya kotya souffle de vie, ezoni fie ni bangi baya nango e bangi batika l'éternel, bangi bakufa susu te. De soki oza na niongo naye abengaki parquet te, ayela na lion te, bana lion oluko ndeni olobini mpona deta. Atie lion ne. Et puis c'est lion ke jongo ye wana ati rouge ba baspe omosali ba mbango bimisi. Soki babetaki premier jour ke non, jour ya oluka Alex mpona maniongo abatamaki na nzete, deuxième jour aye na makabu, makabu ni gorille. Oningiselo na nzete. Azoluka yo gorille na matini nzete, akangi yo nano, il faut apekisa, faut kosala makaku keno okosa yango keno nangi nabuka avoka moko yango. Makaku ayokelo. Mila bango raison ko so ozwi ozwi mwasi ne to ozwi mobali na ye, akosala nani? Akosala edingwe to ndete ke nabongisi na ndete ke bi expliquer lisusu. Nzambe apeki ya biloko mpona pima pima. Nzambe mayele. Ah oui. Nzambe mayele quoi, Nzambe mayele. Donc papa chéri so asali plan yaka neti yango moni nga na kende bembe ya mwasi ya Viada Bombole, son excellence, je le salue en passant. Le bapeti nga nzembo bamatu Samuel badeni ngonde bakunda sister meta baniata papa chéri aniata bato nde basenga Jeannette, aniata Jeannette elelisa bato neti koleka même banzembo ya chanson chrétienne. Jeannette Bombole yango mpena bato bakomena papa mosu, bato balongo balineti maya miso komotanga. Tala force ya nzembo mpona nini contenant na contenu ebalana. Ozo comprendre? Contenant na contenu ezobalana. Ozomonaki na enveloppe, lettre na enveloppe eza elengi te. Ba enveloppe so mariage ekoma mona bationgo lokwa libaya moko budo omokala mposa oke fete ntango otanga so invitation na kati oluli. Donc papa chéri asala effort, asala nzembo ya bien. Yango monaki na stade de martyr lors ya concert événementiel oyo tobeta awa, ati mpena bato molala yegima nzembo na biso yango 33 ans passé, bato na bana mike ba 20 ans na ye mololo dazima. Communication wana apesi bana mike ya ba 20 ans, ba 15 ans bayemba nzembo bazalaka te mpo asalaka yango bien. Lelo bon, ndeko na nga Roga alimbisa nga, Zaiko abandaka yango, Roga akomisi yango makasi, influence ene ezongeli biso awa. So toli musique ebele ezobeta mikolo ba TikTok na biso ya biso ekomi na kaka synthé, mbunda basse, solo kutu aza su na ntina te. Talanga nzanga kalakanta ekomi kaka babongo engame nanani, ekomi kaka bongo, ekomi kaka bongo, ekomi kaka synthé, mbunda basse. Et parce que synthé engloba presque biloko ebele. Ah, faut synthé mpenza aza na part na ye, solo faut ayokana, musique faut ekumba, mais ekomi kaka neti boza bozaka wana, bazobina kaka na wana. Donc bakomi beta neti elo moko, ekoma monotonie. Yango baleader ebele soki otali moni ekoma, soki otali bomonaka leader akomi na animateur mo oyo bachanteur. Faut boyemba, totika chant. Papa mama lisi eyenga ngai na yo tomona ye te. Amena tabula vidire lwambo vidire atika nzembo oyo tokoma ekoma elengi mpa na biso. Ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale, ata balobi balo mama lisi eyenga balwambo. Nga namona fille moko ya 18 ans, babengai na telefone na kamwa, bati nzembo tobotamaka te ngai na yo. Polo e polo, yaka yaka yaka, tobongisa likambo oyo. Soni na baninga, lo nzembo wana ebetama na ba 65 kilo, ebetama kuta ava bamichel Boyibanda bakota, ava bayilu mabiala baya. Nzembo ebetami na badelaline, badesoin, balwambo, baviki Longomba, papa na Wilo Longomba. Mais ekomi na, na fond sonore ya bapetite sœur ya ba 17 ans, 18 ans, parce que eza force, eza bien. Ah oui. Père Boka na Belutumba na boye, moto amona bango aza te. Maintenant nakobosana Zaïrois dans la paix retrouvé, deuxième nzembo bakeluka su bango, debout Congolais, unis par le sort raisonné. Yo somona wapi? Osomona pays esengi bisa yandele. Tala, tala naso force ya nzembo eza masta osala bablague te. Debout Congolais mtebima liboso te. Oui. Zaïroise basali nde Zaïroise deuxième chanson. Obi ozongi na Congo, tokende façon discours, hymne national ya kala, yango toya nango lelo. Ozobule force ya nzembo ekekwa foire wana monene, c'est significatif. Kala bato banda kobenga bape, banda kobenga, telefone ezalaka te, banda kobenga na mbunda. Soki réunion, banda kobenga na mbunda. Donc boye place babisengo, babisengo elokoli après babisengo ezali fo mbunda ebeta yango mpe wana motimi ya batya ye boye fo ya na force ngo bapake batiela ye. Esoki bakeyaka de oyo moke mingi batya ngo, babenga soki prototype nango papa fo wana moto asalaki. Mibali na kala mibala kwame. Donc soki osalaka eloko ya bien, oza danger, otikaka kaka danger. Vie moko boye, Jean Remi, soki Jean nani nakomoni kimi ngai abandi koexpose depuis 52, babeloko asala ti lelo, ata ekendami totikala nango, ezongi kutu. Ntango ezongi, aleki na TV, bafute mbongo. Donc baboketu, surtout Boketu ndani yango mingi fo bayebaki bafuta pere wana. Obeloko asala bamaputa to ndomi na Itex Afrika, ye bamotif na ye, mais eloko oyo epata ye, oyo ebimisa ye flamboy impere, emblème wana oyo mama ya pondu wana, liboko wana, ye mutu asala oyo ozolata mimiko, tozongi kolata yango oyo baboketu balata trop na baeso, apesi bango mbote baza pere wana. Première exposition ya 52, oyeba na Académie de Beaux-Arts babimi combien, bamarke plan bongo te, babeti baplan te, babeti banzadi te, basali babiloko ya danger monaka magasin batekaka boye, badessine plan momi kobeta neti plan etikali nyonso aza nango na mutu. Donc artiste toza ko omoi mama Tomola awa na ballon eza na 200 tricot, mais po asala aspect ya kolata neti ravissante, alati moto aso akoka te comprendre. Maza na 200 bilamba, abimisa mpe aspect na yo boye, akoki mwa ameli pema. Donc kozala na bilamba ebele eza koyeba kolata te. Faut avoir de qualité, bilamba ya qualité na kombo, et puis yeba kolata yango. Wana jean noki mo ba rouge vert boye, esabalani nango mama chapeau ya nango tomi ketia nango gabana polo eza nango punda, mais nabalisa yo neti eloko moko jean ya nango disparate. Mais yeba ndenge akoklase yango. Yango toliaka faux, ozolia ebele neti kuna kuta juma olia pondu na fufu, asisali esuli nioko nga bi yokeba so babobela. Olie nyonso eloko moko. Na gastronomie ale mabe, aleka linioko amido na mido ye mona ete ayebi atya libumbu pampam, ole mabe. Omona ndenge ameliki atasaka nseka miliki ya moke ezanga lipa, mais biloko ekoti wana akanga nzala ti lobi. Bavitamine eleki. Bomona te bato, baprésident de la République, baministre na baconférence yango babeta ba 7 heures d'état subi te. Ya de eloko ta mosusu na kati ya kafe bania ataki mwa eloko moko ekimisaka comme nango kimisa masuba, azwi masuba, akangi yango, akangi babesoin primaire tout boye. Donc posa yomona te bamikonzi na baconférence basala taso babeti vote moko elali mpe tongo moto ake toilette aya te. Mundele ya mayele kaka na biloko baglisse yango, kasi eloko Ronaldo le vrai atikela bale yango wana, kombo ekomaki makasi kotia babi partout. Basi to mokili baoluka ye, bamisi bamaneke bazoluka ye, mwasi ne zuwa akomi so alambeli biloko, atie vitamine, atie vitamine, Ronaldo akomi mobeta so bale te, mwasi moto atikisa ye bale mpo na zuwa. Ouais, ndenge reine Elizabeth azwi pouvoir, normalement mifala azwa te mwana George 5, mifala azwa eza mwana George 6. George 5 ntango akufi, bapesi mwana ye Edward 8. Edward 8 ake bala américaine moko boye, américaine yango akenda bar soki 4 fois, ayaka mpe na mobali moko boye. O soki babali oyo na famille royale, bakodepeshe mpe na moto aketi na ngingi mpa na bino, ayuti Londres na ngingi mpe na mocheke, akendaka bar, abimaka na nani, bazokoma soki oza na biloko wana tu, bazongi baboyi oyo ozongi ngingi. Donc moto akota na famille royale fo oyala mpena na omoni roi Charles, mwasi aci na palais, Camille abota pete obi tina bandimi ye, parce que na 71 Camille ayaki parrain ya libala ya roi Charles, ayaki parrain ya deuxième mwana ya Camille na mobali na ye. Ntango mobali yango akufi, Mwasi anga atya na palais wana na mobali na ye nde atyaka princesse Diana. Princesse Diana ntango acomplike ekolinga libanais wana, arabe wana, azwaki zemi ne, bakopela balia ye ti po baboma ye, koboma bakopela balia ye. Momi wana azongi après 52 ans, après 52 ans. Histoire molai. Wana azongi libala, ye nde batie na palais. Bayebaka ye déjà ke soki akomaka bon mwana na biso balandaka. Siko moto ayaka mwana soki Edouard 8 11 mois pamba, abenga mpona momi na nga vomi bolongo na mamaki royaume na bino, azwa bina couronne, azongisa ya bapesaki père ya Elizabeth II. Père mpe ntango asali akufa na cancer ya poumon, asalaka kaka 20 ans na pouvoir, akufa. Moto awumeli na pouvoir na monde à part Nzambe na Jésus, Irène Elizabeth. Oui, oui. 70 ans abeta trompe boye, abi oza 18e président américain na moni. Ayebisi Macron abanda na orient 1946 orient, ye oza 10e président na moni. Donc bino tout faut kozwaka conseil ya moto ndongo na Afrique. Tomona Mandela neti grand conseiller. Mandela abeta 4 tout par reine, akezwaka coach, azwaka coaching kuna, moto akochaki reine Elizabeth. Abetaki lelo nde bakundi yo nyonso. Ye moko akomango na 62. So nazobela, fo botiaka na ndako tel, nga na cercueil nanga tolongwa après 4 jours, tokende pa tel na cathédrale tel, bokolela nga na suka na bokundanga. Aprépara nyonso na 62. Epatangisango mwana ne roi Charles, mpo bango bakomaka, bazwaka pouvoir après ka jour moko. Soki yo okufi bamoko, yo ozwi pouvoir ntango oyata couronne après un mois, même bango okomi roi ou bien okomi reine. Ye azwaki pouvoir na Afrique, ayaka princesse na Afrique, na Kenya, na 52 père adaye bamoko akomi reine kaka awa na Afrique, azonga reine. Donc so tokomi napesi babiloko tout mpona expliquer bato ke tosalaka nzembo makasi, eloko moko ya bien quoi. Tosalaka nzembo bien, abengaka ba œuvre. Soki osala œuvre te, osala chef d'œuvre po moto asala misili, moto asala nti misili, ozomona. Donc tosala nzembo kitoko mpo etikala intemporel, intergénérationnel, esila te. William Robinson asalaki ouverture ya Coupe du monde passé, hein? Est ce que bozoyeba ke na 2018 wana aza anglais, atika ndule, babenga ye asala ouverture, batiki baShakira, batiki baJennifer Lopez, batiki baCéline Dion, et puis baoblige abeta banzembo abeta 15 ans passé, banzembo na kala, baboya sika, abetaka des chansons ya 15 ans passé. Le tosalaka biloko bien. Ngai nayembaki nzembo ya Deso Mwamba, ngai na yo tomona ye te, toyebi ye te, ya na dote Niko, mais lelo nzembo ndeko mobetama na 27 pays, na Kinshasa, na Matadi ye mpe na Boma ye Gana, Guinée oye balingi babina miziki ya Afrika ye, ezobetama na 27 pays mpo asalaka yango bien. Frank Lasani ya na Sheke Lola, tomona ye boye mpena te, tokopere ne boye rien, basala biso laisse tomber, laisse tomber. Ti lelo ezozonga kaka. Kasi mpona kosala eloko ya bien, imonaka te boye odisite na film moko abi nazo regretter mosaka fana na mosaka yo fina bamonu mosaka nde bolingo ozomona. Donc mpo mosaka na nzela na ye, mosaka asalaka ye, bazalaka na ona orespecte ye mpo il y a des fois basi balinga basurprise mpe te. Avandi boyeli peso, ta soki na besoin mbongo wana abongisa mpa na bango, ta soki na besoin mbongo atinda leki nde na poto, basurprise eza normal. Mais soki komi ya mbongo ebele, fo tunaka ye, ye pa parti par mama nasepeli namoni nini moko boye kuna, amoki azala mwasi neti mwasi avie nanga moko vefili nanga nateka TV akunki oyo nasomba bajean nanga be mobali nanga azwi liboma boya e mobali nga teka te vandako asomba jean okolonga lobi vionga ayebisi ye mama namoni maputa moko ebimi kuna soki ya litungulu nateka TV nasomba papa baseka biso na TV na quartier TV biso totikala TV nsokomaka place malade omoni mokolo eterene amoni TV ko ekomi kutu jour etera mobali ya boyi. Aboyi yango, intérêt na ye moko. Donc bongo nde mabe, mais basurprise mpa mwasi ezalaka, mais mosusu eyebisaka ye, yebisaka mpe ye. Ah oui. Nde mama buka lupango ya nini ya Jamaïque abi osombi yango combien? O 100 000. Bandeko na nga moko kote boye atekaka katikati 100 000 na kitambo na nga na Jamaïque nanu omoni parce que biso bayebisaka mpe moto yango papa kaka baconcert tout tobetaka soki eza en plein nord, eza bato ebele bakoya, abengaka mpena moko moko na biso, nabanda na nzembo nini mosusu, totala. Tosalaka par rapport ya public ya nga nabenga yango meze ya mai, meze ya fufu. Donc totebisa te po bon mama atieka mpena mai, atieke fufu, kosenga mpo bavoisin bayisaka te. Boza na fufu te, nakozongisela bino te, eza bien te. Vraiment natiekaka mai ya meze ya mai ya meze ya fufu. Totieka nga avandi awa ve Gentini Ngobila, classe crème na naza nakona te tende maboko banke ya te eza mbota moto aliaka dola yolala te. Maître Auguste Mukadi, mère ono olubaki aza papa peut-être banda na omba so omba te recto verso na tombele lelo le stade ningana allume vos portable. Baboma mingi na stade, bato tu bapelisi baportable na ya 8000, omoni epeli lokwa torche. Nga nasala nga wana, nazwika telefone na natiki likolo ya kiti, nata soki moyibi yaka na Congo, nake suba nakuta yango. Bato tuka bolingo atalatanga iki moyibi esili te, bamiyiba ye lelo te. Donc ozomona force ya nzembo, tokoma bien mpo balinga biso. Okamwa nini babengaka bengaka ye ti bando okosile makambo o te, aza moto ya présidence te, asala présidence te. Biso orepetaka kwe ya saute mouton ti okomi na collège, torepetaka wana collège Boboto. Asala présidence te, bazotala nzembo nini bakobenge président. Bacamarade ne baye, mama présidente, bacamarade ne baye, bakobina nzembo nini. Bulo ezaka bulo bulo te, divertissement mpe ezalaka. Batya nzembo nani ya pitika pataka pi patala président pasuka, bakanga chef ya protocole, libuta mama ekweya, osalaki yango mabe te, otya nanu botia libuta mama ekweya, bakangi bato. Mais Robino na Gaz Mawete basepela te nde oloba bongo. Ezopesa moto encouragement, basala siko banzembo mpo wana bakotikela biso te. Wana bagata na ye bati vrai père aolinga te bomela ti lobi kaka te, fo fufu ezo encourageaka bango, encourageaka bango. Voilà. Tant olobaka na bino bondimaka te. Petit nanga bima premier awa na Vodacom, vrai noko ayembaka bien. Bon, na so sepela ndenge neti likolo maloba nanga ti Nzambe ayoki yango. Mage nzembo eza mpe ya marke wana, mais elongoli nzembo ya pétage na TikTok. Nalingaki elongo elongola yango mpo tokipango te. Nzembo ya pétage. Natelemi, omoni nga nalingaka baje mabe te. Soki basalinga baje mabe, osimbi ote mabe, yango mpesa yango ya pétage elongoli nde nde tofumbola yango, botelela miso, boneta mire wana, bona kosilika yango mpesaka bakupe wana, mais yango elongola nango wana. Pétage wana tisco na eza gaz mabeta yango. Mais mpo mona président bisaka bapeti nanga, bosala banzembo ya bien, bosala bagratana na babongo ya sukali. To toyoli na bulu na baécole primaire, mais toyoli te na bulu mpena ya fufu na madesu. Boyondimanga te, oyike petit nanga kenda voice voice to tomonaka wana. Siko kuna bavotaka te, kuna ekomi bajuriste. Okutana mutu, okutana jwana yemba c'était pas ta pour nous coller, jwana yemba na Céline Dion, okute wana ochange eza soki Prince Babia bavotaki na bana te. Kuna soki voix, Prince Babia premier. Soki koyemba bo ndenge natalaka, natalaki bango, Prince Babia premier. Mais soki otelemi eza vote, eza na moto ata poli mo regete eza te. Mpe nanga aza na mbongo, yango etangi moza mayele te. Nga mpe aza na mbongo te, minga na mayele mo na kati chiki po pera na lar te. So tokutani na baréunion na bamatch, olopesi nanga baexemple, moni jo bosaka nete na mathématique, toyoka bango. Ah oui. Po pere azangaki kaka lar. Azangi ala. Ndeko na ngai na safu kotonga sa nini, natalaki na voice ata motu moko abeta boye te, botalaki yango te. Tenga atali te. Kenda voice. Motu bande bayika te, motu atya bu appuye bouton poussoir wana, mutu te, mutu te. Bapesi ye baconseil, tala sali bosala nzembo, bomonaka mosaka te. Nazotala yango lelo na bamaster yango ebele ebele bazotya makelele mikolo. So te bango bakomi kaka seben na seben, olekisi badanseuse. Donc partout moko komi nandima te, bokomi kaka bandima. Mais non, boyemba bafali, bafere, bawata, baya na banzembo bayembaka. Toza na petit na biso moko, leki na biso moko, Nzambe asala grâce, azwi makanisi ya lwambo atiai na nzoto, angaka bunga o mikolo chance azongi bina file. Thématiquement parlant, na bapeti oyo ya mike, bapromotion na bango kokoma aza kwanga te, ye komaka illettré, bakutani na licencié, bolingo evandi, licencié na licencié ezosimba te. Okomona licencié alingi licencié, kasi love ezosimba te. Okomona licencié alingi illettré, love yango evandi bien. O Fabrice tikuteka, mokili eza compliqué. Yoka thème, yoka thème. Donc licencié no wana koya nango na libala te, soki sango kuna na campus na mosala. Na bakaye. Sokoti okomi mwasi nanga, femme à la maison, nakomi na suprématie sur yo. Eza te ndenge asimbo liboko boye, ondeli liboko na komi na courant, ozokimisa yango te. Po basi mosusu baka bongo, osimbe mona etikala na baprière nanga, so amoni na mbongo, omona ye moko alongo, afungoli babuto nyonso nde batindi ye te. Bongo bina fili akomaka bongo. Mikolo akomi maloba, tokeseni, tokutani ngai na point moko boye, tokaboyi na maloba. Ngai natali nzete na bi vomi sekele na ngai suite ya badéception. Omeka kipire oyo akomi pirate, omeka oyo apanzi yo, omeka oyo bafingi yo, omeka oyo ameli yo. Nakima bamaster, nakima bato ebele. Mbala moko natali, natali nzete, natali nzete, nabi sekele na ngai vomi nayebisa nzete, mpo nzete kamani ne mopepe, kamani bambuma, bambuma tobanga monoko moko te. Bien, afeli pake na même baraisonnement wana, abi ya préfère akoma camarade ya banyama, baseke nano yebisa bango. Oui, alembi ne ovivre na moni nzambe, nzambe azwi dango, apesi yango mpo na bandal eke koya pepe bina file na limete. Donc thématiquement parlant, il est fort. Omoni même baleli na ye bebe koboyanga nanu te, ondimanga nanu nde nani nani nana, soki aza na liboko balwambo anga peut-être wana badissection banale. Ok, wana eza conseil direct. Nakendaki ne mabala moko mpo na sante ngengo aza petit na swaka parole, aza na eloko na biso. Mbala moko natelemi, telemi, telemi, atiki yango, omoni showbase plein. Plein, mais showbase ne wana tosololanga, topusanaka mbala moko. Elobami par rapport ya entrée na ye ya spectacle Nzambala Lipapa, badanseuse na bacroix wana, bato ebele bointerprete yango mabe. So otala Lita Bembo te, bolingi kolia manga, bozoboya komona mokolo, bolingi kolia manga, bozoboya komona mokolo ya manga, bolingi miziki mama miziki bolandela te na source. Moto abima bongo na Congo na RTNC, Lita Bembo te. Lita Bembo moto abakisi ye, ye kuta asali moins. Lita Bembo abima bongo na bachaîne ya Jésus na croix wana. Ola na nzembo yango Yesu to Barabas natikela bino na ye, bato bazosi Barabas, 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 mona yebela nzembo. Banzembo moko moyemba mpe na baeglise. Lomingo alida pembeni, kisola nzita pembeni, ah, bwana avantage, bwana mosaka bosambelaka so biloko natengeli nzembo, moto natengeli bato bayembaka ta boye, bokozwa ye wapi? Omoi ata soki atalaki Lita Bembo. Ntango so atalaki Lita Bembo na bana yo, musique wana na vision, wana na vision mpo oyo epataka bato. Lomba asali nzembo na 72, na 72 na o Jerome, natuna nani akela mibali mosusu? O Jerome selo ya ye nango après 50, selo ya ye nango mo selo ya ye nango David Pekapa otiki nga monzemba pap, musique ya Gérald héritage yango atiango modulation, motema ezoke luka solution noki te, nga lilita mpene kaka aza na Gérald ya na Jérôme ya Lwambo 72. O Jérôme, beta na internet Jérôme Lwambo 72. O Jérôme nayeba o nani bayiluyulu mabe ba na champ. Omona même eloko Moïse Matuta, ntango yango oyo nsekwizaki nano, ntango yango oyo tokinaki nani te, soki mpe osalelinga bikamwa ye, nameki naboma motema ezoboya, soki nameki naloba motema moto e sukasuka natatola mpo nazwa kimia ye yayanga tombe tele tele tombe tombe tele tele tombe tombe. Jérôme Lwambo 72, bato tu baza esengaka vision nde nayebisaka yo ke ndeko nanga Fabrigas akomaka nzembo, Moïse Mbi asepeli nango, alongoli maloba, exploite musique. Oui. Ozwaki nga na zero, okomisi nga awa mpona oyo etikali, nayebi okosala. Mawa ye, mawa ye, yeleyele, mawawo, mawawo, mama moto abandaki Fabrigas. Ah oui. Tout ce qui se respire loue l'Éternel. Ya mabe te, musique echangeaka te. Moïse Mbi asepeli nango, bon chanteur, alongoli kaka maloba. Nde mpe Mai Kalamba yazwa ya papa chéri ya Germando. Ekipaka te, eza kaka miziki, eza lolendo. Soki bazwi motu soki azwi ndoi, omona kokoki na mokili te te. Yo komona oza so balandi na famille mpe mona koko moko ayalaki nango boye te. Ezalaka nango ndenge wana, ezalaka partout. Tata asala yango na Ben Nyamabo na Shockstar. Ben Nyamabo asali, tata asali nazangizaki vinana mpo ya koluka yo, kasi nakomisi yo mama, pesanga courage. Yango naka bend yana oro oh, naleli yo ami natika yango wana, yango wana. Donc soki osala eloko la bien, bakokanga miziki no, bakopi yango, babeti yango, ezakisaka elengi. Po ta commencé bete na 5 orchestre. Ton 1, 1, tombembe lolilo, tombaka tombembe tololilo, fote ya mbanda te, fote ya komelesa maloba na kolobela yo buto o eyi maison mère linzanzali tonzembe tololilo ozongisi na sika nalingaka paleke na fokashi tonzembe imbe lolilolo. Soki obeti eloko na bien, bato ebele bakopi. Musique ekoma moke, eza kaka bolingo, eza moko, me balingi nde baza ebele. Voilà. Donc musique eza kaka moko, yango tobetaka kaka po tobetaka, il faut yoka motu. Soki oyoki, osalika mwa modification, okimi mwa ndambo, chemise onga te, nsima mabe. Neti nga, ntango nayokaki Gérard Jérôme ya Lwambo, nayoki ndenge wata ake nango na BM paza fesele, ake nango na David Pekapa. Nga mpe ntango nayoki, nayemi kosala. Pourquoi lelo ekomi na samba parquet to nini yango? Locataire alonaka jamais nzete na lopango, akofutela mosheni. Soisage nini balesi yo? Soki babeti yo biloko ya pauvre père, loba na ye baro na barile ndusu wele moshenie, wele moshenie. Nazalaka na bomo na moshenie, bamodulation. Ngai so nakomi wana, nabi moto apaso asali na mokonzi, avandaka pembe na mokonzi. Donc veli motu mpo asala faute, voilà comment comprendre. Ngai nalobi nayaki makwela mpa na yo, mais komi nakosambaka chaque jour, ekomi parquet to nini yango? Mpo babolingo mosusu olingi pena, komi moto akendaka parquet chaque jour, koswana moni ndako, koswana moke moke, akole ozotuna mama oyo bolingo to parquet. Nataka toge ko kosaka te, nataka toge mpo nazo comprendre. Obabengi na camarade, bamoni nga na mwasi na yolo, nga naza na yo, epo otunaka: "Tu es où? Tu es où? Tu es où? Je te dis, tu es où?" Oh mama, différence nini? Naza on na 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 magistrat Chamala, to naza pembeni pembeni na Titi Kuku Kiese, to naza pembeni ya Adamo Kalambai, procureur bamon premier. Ozomiyeba te yo mona bolingo, okosi kokutana mwasi yango kaka okima mpo kokola ne eleki ve nanga salako ya na juna mbafu ayi na ser mwasi ne abotani mwana grand petit net mpona otambangi nanga petit net ya juna yebi likambo mwasi ne ser odile ape na France. Bolingo nzoka ndenge bolingo nango bayokana, bakutanaka na kobunda. So babundi te, balingani, basololi te. So ekoma te, ekoma mitindi, bato babaye bango. Jour moko na obetela de masoni na kati wana, jour moko naketika vie, bakuteli na oyo bando obeteli na oyo ser akangi pema na balabala. Yoko bato bakopango yango, tozomona motu te, kotika so bembe te, toyebi momesana bongo, kendele bembe. Sikoyo juna juna mbafa auti poto, aye apesi vesala biloko nivesala te, petit pesi nga plat, mais pesanga bon wana nabeta yango nanu, naozongisa. Mais oyo epesi ngai ya grand na yo, nakende nango bilamano yango, okende nango valise yango. Mais mpe oyo mive oyo mpena forme na ngai ya yo te, yebike ya yo te. Alati, tovandi, totelaki na mabu sere yango, bakutani bakutana ekoki sere ayaka banokata chemise wana. Donc olie vie salako ya na juna mbafu atake sere odile, moto ataka juna mbafu donc aposa bete, mais aboyi azokanga tokabla biso te, mutili tokabla. Yo protéger nde la Nakokabla na kanda ya juna ibongo na beti oyo sere odile. Ah, sere donc bango bakutana bango bongo, pesa banatama na masani masani mpe na mwasi bakutana na libanga, abenga mwasi na libanga na porte na tole, le ti tole tobokaki, asala libanga, moto abwaka mwelo tole mpena. Omoi banzembo nasoki na makati ya boye, makambo eza na kati ya nzembo na ngai, eza na kati ya nzembo na ngai. Locataire alonaka jamais nzete na lopango afutela. Chasse anzoma yo nakobanga kobanga loba na ngai mpo eza ekokobenganiso, ekokobenganiso. Kolo lopango avandi, basali alambi ti kolo lopango alambi ti, ati kopo lipe eza te. Yo oteka bafoka, yo oteka bafoka, oye na mapa batia baboudin, epopesi kolo lopango bonjour, oyo mo comprendre retour. Kota préavis te, batiaka papier, ndako emati, ndako emati. So obeti ngosi, donc avocat tekolongisa wana. Et puis yo fosala force, oleki osomakisi mo etelisaka avocat na retard. Totika wa avocat etelaka kaka, okolongwa. Et puis soki olongwa, mokata nzete na te, destruction méchante, avocat netikali. Ah oui, po ya na lopango no te. Donc ti okomprendre apa natiaki bolingo, nzoka ye nango kuna te. Omoni te, mizoloba osanti maloba nanga, oyi maloba ya bien, okomokanga ombaa moko. Mais nazwi idée ka nazaka na baidée ba BM mpo nalingaka musique wana, nalingaka musique. Tokoke biso tuna musique wana. Le jour oyoka nzembo, nga aza na baplala koboma moto ya banzembo yango. C'est que tozwaka na balle de match. Te, na balle de match natya esui-main. Mais yo moko oyemba, pourquoi po oyemba otikela bamusicien bayembela? Te, tosala usurpation na makambo ebele te. Bamécanicien Kinshasa nde bayaka komona ye moko abongisaka rotor, ye moko démarreur, ye moko. Mécanicien généraliste. So otiki ye mpe change pneu nakini kutu ya moto atya couleur, amekaka voiture, moto asokolaka voiture, amekaka voiture yana baplace longwaka na yo, atikaka place mosika po bachauffeur bazoleka, bachauffeur. Bachauffeur. Okoti baroulage ya Kinshasa, donc bayekola cour mona roulage ya poto ezalaka te. Yande. Soki bakabela faute, contact babelaka contact. Papa, explique na faute na sali te, epesa contact. Oyeba na bureau. Moko kuta esinga te koparke te, parka na parka bino akangi, eza place interdit. Donc omingi oyebisinga te, ozomona. Donc eza ndenge wana oyo bafaute légère eyalaka. Papa, opelisi clientèle te, esomba mwinda, ezalaka nango. Tomona bapetite sere tuta bazolamba na bapalete ngusu to bayekola, bandako yekola kolamba. Mais biso bakisa mungwa, différence komeka babiloko bamere na biso, bapetite sere biso la différente. Bamama biso ndomeka biloko batika mwa subu yenanga mungwa, babasombaka kwanga, asombi kwanga, donc akendleni mwa ameli mpe mai, abasi mpe koi, baliaka na bango. Ndenge kaka cadre omeka. Omeka. Donc nzembo fo komango baboyi. Omoni, toseki nzembo, mais tozozwa baleçon na kati. Nzembo yakwa théâtre, définition ya théâtre elobi quelque chose qui vous enseigne mais en riant. Bozoseka mais ezokoteya bino. Sikoyo banzembo eza kaka takatakata, mosusu na parole. Bo tokende banzembo nete akokaka te na telemi soki na présidence boyota. Mais banzembo mpe ya kitoko. Tokenda na présidence boyota. Lokola esimbi, esimbi. Likambo te, natuni moyele nde mosusu mobeta yango eza te te. Moto abeta da bashoki, ezozwa bacontrat. Mais soki babeti nzembo wana, nzembo so babeti, so bani obina yango baleti suka, fo bakabela nzembo bango, fo beta na paracétamol. Mais saka bobana bobandaki boye, il faut beta na paracétamol. So babeti, so bakameli ba paracétamol, moto reçoit bino bana babandaki bazoningisa, ondie kane to alezema. Ya deli osepela te. Te, ngai nalingaka te. Nasepeli mikolo oyo nalandi ye émission moko, alingi su makambo yango te. Oh, mais ye bongo mpe na otolanda bi mikolo olingo te ya trop te, ogarde voix parce que fois si sa studio bashowcase bacontre ebele. Prophète caméléon. Ah, bacontre ebele. Te, azali mosusu, yo mpe mosusu te, mais faut pas quoi. Oyo opesa chance te, disque esimba po abi oyo meka oyebi katie bamusicien to agarde à part Fally Pupa, abi oyo kaka omeka kobimisa na décembre alimwa mbala moko. Eza koencourage mambo wana. Te, nga natuni kaka soki oyebi. Erreur na erreur te, yo asaba erreur te, faut corriger te. Akoma ventilateur débranché et puis azu mopepe, ventilateur débranché epesa mopepe. Botika botie nga azongela, azongisa na prise, apesa mopepe, azongela eloba Nzambe. Toyebela eloba Nzambe, toyebela makambo wana te, wana eza ye te. Otali José Ndita, mamba yebisi ye, frère José Ndita, bon chanteur, napesi mbote. Abi ata bayebisi ke peut-être atika motakala na coin moko boye, aokamona ete akoya mpe otala te, po ayebiki eza ya solo. Toma lokofa bino azocomprendre lisusu te, mais ye moko atelemeli lifoko. Mais sikoyo makambo yango kota basala Nzambe ekende ndenge omonela yango ekende. Apostasie. Po tolanda frère Lifoko. Apostasie. Badéclaration na ye wana. Apostasie, bakomi na apostasie wana, eza baéchantillon kana baza ebele. Moni Lifoko abakisami. C'est que prophète Denis Lesani na raison, bai toza na biso ebele ya mibimisaki bien avant. Ok. Ah, donc wana tomi bapasteur, baprophète ebele bakomi na apostasie, carence ya parole de Dieu na nzoto na bango. L'homme donne ce qu'il a. Or Bible bi sortait au milieu d'eux, baye na parole ya égarement. On dirait Satan simbi bango fimbu, loba mabe, yo zwa succès, nga mpe nazwa succès. Eh, donc fo boyala mayele, babosani prémisse, idée première na bango de peupler l'enfer pour peupler le paradis. Babosani yango. Yango ngai nakomoteya ermo na compte na bango. Nzambe biso boboko te, loba nga mabanga ekoteya, kasi libanga yango liboso nga te. Ngai ya mibale ya liboso yaki moyibi na croix, arapela moninga na ye. Biso tomérite te, moto amérite yango. Biso mérite plan bord oyo, Jésus amérite yango te. Jésus apola na Barabas ya moyibi moko bacompare na Jésus, eza pola moto bakenda te. Alors donc soki bakoki pakote ya su parole te, roi moko akendeki kosala bavantire na cheval, cheval alobela ye nakokende te, anime akontinue, cheval aboka na mabele. Ozomona, donc bazocomprendre tokomi na suka. Papa kusu babenga yango toatulendo, évangile mosusu ekoya avec agressivité. Bateyi mabe, oboyi, babeti yo, wana batoatulendo. Tokóma mpe nango. So moto ateyo mabe, oboyi, abeti yo, etoatulendo, eloko ya suka. Mpo na suka, avant makambo esila, parole ebunga, Nzambe alongola parole bakote, mateyo eza susu te. Bato bakomona susi ya parole, moto akoteyo aza susu te. E tokóma bongo mpo Nzambe aya, mpo babiloko tokokendekende. Moyibi moko ayaki, soki ayibi, bolingi boteya bi boteya, oteya nga te. Namonaki ya te ozambo atikaki porte ouvert, lobi nakeyiba kuna. Boya teya nga te tete nde nabujaki porte, nde nalongola ya Canada cadena, nakeyiba kuna. Juste ko babetaki ye, akoti mama ye mo, abengi bafrère ya nkisi, bayoteya ye. Ta baza te, bakota na porte, akati motema. Bato batuna akenda, akenda lifelo to purgatoire. Purgatoire ezali bor moko boye, bato ezalaka awa na basemi banse awa avant tokende baparadis yango. Donc bato ebele lelo, po toyemi baécobiste na chair, toyemi basexologue na chair. Nga moni masta nga fille moko na kitambo, camarade nanga mwasi, pasteur abisi aza na molimo ya mami wata. Akota na bureau ne, asukola, alongola nga nasi fo tuni yo nde tati wata po ngolongola nga. Bozala babulukanga pa mokili. Est-ce que na bureau douche ezali? Douche eza ko. Asola kokanga porte, nabengana tati wata yango. Pasteur banda akotaki, nzoka première fois mami wata azalaka nde na mabele ntina sexe ya basi. Nga naza mami wata kota lopele ne kanga lokwa mbisi. Ye pasteur banda kote nde okipa ngo te, kote mami wata pena babimila komba mami wata, ye azokipe te. Banda asimbaki ye awa na sexe, na sexe ti babimi, alandi na boulot pate kaka akoki te, abimisi le sexe na kati ya bureau. Abi mama plaisir osalaki ngai na okoka te. Nzoka caméra réceptionniste azomona kolo boulot, ayebisi bango: namona ngo na TV, oteyaka ti bokofuta otele te, botele na bandi 10 $ ti likolo, bokobisa sexe no aya mbala suka mokolo meka wana kolongolo mosala. Pasteur akiti elongi na se, ayaka sukuna te, mais pasteur mo renommé master momi wana babima na pasteur mo ateyaka na TV. Bango de tacle babengi pasteur mondimi, apike crise awa, ayebi botya telefone kola tolone sexe na ye na kati ya nzoto ya mwasi wana, azopele mondimi na telefone. Ozomona pato amema biso se wana tili akoma na traumatisme spirituel, asambelaka te. Amona so na église nde akutaka na pasteur yango. Oba filme moto otalaka, motu moko oyibi esaki, osote, bokuta na moto yango, ozongi, bokuta, ayokanisa bongo, akenda su prière te na biso. Donc beaucoup l'appelé peu de lit, eloko ezi rien de nouveau. Bazomema biso na égarement, baza différent. Bapasteur ya kala, bapasteur bakomisi Jésus neti bavandaka lupango mo Jésus akenda na nionga mai na courant ke Jésus mpa na eloko. So Jésus abi na bango, bango mpe babala Jésus. Po lelo bakomi kaka bongo, akoloba nini? Aza na a1 na ye awa, non, na IGF. IGF ya koteya eza Nzambe. Pasteur Masamba ya protestant asali 55 ans na kokoma na koteya, ava kufa ateyaka bato nini? Abi na na 55 ans na vie pastorale, même na venu elandi so nalingi nayebani nanga te, nazokoyela star te. Star na koteya eza Jésus, eza Nzambe. Komi biso tokomi bastar, bakomi na culture ya personnalité kaka lemwa. Ngam nayebi nani oyo, ngam nazalaka na nani oyo. Jimmy Swaggart oyo abanda campagne na mboka oyo, Jimmy Swaggart américain wana, bapriege ye na réceptionniste, atikala tacle, abamba, asenga suspension na ye na monde, ateyaka susu te. Afukama ti Nzambe arépondre mokolo ya koteya. Omoni mosali na Nzambe Jimmy Swaggart, ye ntango aye après Osborne na ye, po tolandaka makambo nga mosalaki makambo nyonso. Bamindele baya kobanda campagne te, tosala bacampagne. Jimmy Swaggart, nsima Osborne. Ozo comprendre? Po Vernon etinda Vernon ya awa, akufila mpe awa pasteur Vernon. Jimmy Swaggart atya makolo na mabele, asala so campagne te ti lelo. Nayebi te soki aza to akufa, mais ye mutu abanda campagne na monde, Jimmy Swaggart. Mais biso mona abimaki na Pierre te, lobi aye te, yani lisusu abimaki na Marie taso, babi na Marie kutu avant te ya kutu déjà uti atimi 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 Marie anso na coin kuna, azoteya ne mpe kaka Marie azomona ndenge nini pasteur na chair. Nayoka nzoto malili. Pasteur na cher. Pato asase nzambe ayalaka. Hein? Pasteur azoloba mama na bino soki aza data fona akenda ne na nsima. Lobi mama azwi mikwa te bato mpe aleluya boli mpe amen. On est où Frère Patrice, obaki tu as cherché le monde, tu as trouvé ça dans l'église. C'est vrai, c'est ça, qu'on, c'est ça que nous vivons maintenant. Ah oui. Pasteur moko na cher, abi mwasi bobenga tantine wana. ayaki abi na ngai azangi abenga ngo ta na terme moko avec pudeur ndenge ngano tobengaka ya bobenga tantine wana ayaki abi azangi masoko nde nakomisi masoko na bisi fire masoko neye minene. Fire eza moto, soki ogangi bongo ntango ekoya na moto te. Ezika te. Ezika. Lisusu te. Nabi Nzambe. Wana seke fire mosusu. Nabi Nzambe toza wapi Nzambe ngo olakisa biso nini? Na tina suka Nzambe ate ngai bi égarement. Mpo nga mpe nakoma na écran na nga. Ah, mpo koma na écran prophétique. Te ngai prophétique te, prophétique yango ezobebisa esa bavandi. Ngai naza na écran nzambelistique ya Nzambe kaka. Ye nde fois Nzambe te Nzambe apesi ngai ebele ba comédien. Ebele ba comédien. Ya bolinga te batiaka mpe maboko parce que l'homme donne ce qu'il a. Ah oui. Aolongolo ora. Amo travail nango. Nabi pasteur mona kina. Ana travail na ba banganga bale. Soki yo bungisi eloko, ta mudia bia ya omona muta yibai. Apesi nganga bale mbongo, nganga bale apesi ye boule, ya yebiso. Kende na palais mwana mwasi muta yibi mbongo wana. Ayi ayibi yango banga. Donc satan ba moko pena na Nzambe ko. C'est que pona job ko. Satan ba moko pena. Totika ma mwana. Bon ba kosa ne touchez pas mes ouais, ne touchez pas mes ouais. Non, on va reconnaître là par ses fruits. Ah oui. Ah ouais. Fruit na mina bien te. Ta Nzambe na satan bakamaka na mbuma. Ebino mina ba ventile eleki ebele. Oyo abi bakomi moke. Oyo fo bokomi ebele. Hein? Bongo bola exception nini? Bokole Jésus ti bomise na porte de l'église. Jésus aza sur l'église te. Bozu kiti ne bokomo juger bino moko. Église ebebaka bande komo Nzambe ya sika te, Nzambe ya mutembi, Nzambe ya mutombo. Tango ya Nzambe ya Jésus, l'église era différent. Bana le koma Nzambe ya nani mona mundi bazui na te na témoignage. Et nazui photo ya pasteur, mwana kolibumu kosuwa kobaluka mwana aza kosanza mwana mwana bekisi bazosala mwana Na bango na bango ko adorer ba pasteur. oyo nini tolongwe kaka topeta na mobali nanga nabengi mosala mobali ya kasoda na kankokolo aye wa pasteur abongisi ba bijoux atala bango si ayeka lisolo yango bayaka masolo yango avant bayala wana bayebisaka deja bango mwa balekisi kaka ba témoignage ya bongo na suka nango papa na nga alobi nandimaka église na bino te ngai papa kondima nazolonga papa oyo tosombaki 3000 awa basombaki photo ya pasteur 3000 oyo tosombaki 3000 nietiki na coussin oyo ya mwana namoni mwana toki atoki atoki mwana alali tala yeyo ameli potopoto aleluya otie photo ya pasteur na bino asombaki 3000. asombaki mpe 3000 ose moyaki miracle ya mai peut-être abeta biso miracle ya mai bosomba mai ya régie des eaux bato ya régie des eaux faut bafunde nanu oscroke bato ya régie des eaux te me bambongo ekendaka omete mikolo ya 2 ans mwasi otiaka mai na tva te po sera toki na tva kunki tiko tva plan na otila tia la cpm mais ah bon makiona bandoki te en tout cas bopesa bango merci ya mombonda oyo mombonda te parce nde batia yango na loboko balongola yango na cweli soki omoni ye te ye te kobanga moto biso nde tobangaka nzambe soki mobanga bapasteur ebele bakosa ta moko mpena ke lifoko nde nalinga koloba yo bangaka no Branham que Jésus donc olobanga créature obanga créateur yo bangi créature ah oui hey ente na oyoka su nzembo nete ok ameka expliquer mais alali akomi nini babenga fanatisme parce que ye alongwa mpa na bango alongwa mambo ya Branham ya kin mpo na de nzembo ah bon ah mais ouais ntango amoniki atosala banzembo seka balobisa nzembo batekaka te asali on me le dit souvent que Jésus il n'était pas noir on me le frère Patrice Ayemba oui Jésus était juif, il n'était pas de ma race, mais moi, lorsque moi j'ai vu Jésus, Jésus m'a sauvé, pam blam blam, il est dans mon cœur. Il y a une parole là. Ah ben non, c'est que Jésus a Nzambe te. Aza juif, aza boye, aza boye. Ba nunde banani makambo banda kala na bomwana déjà. Na nzembo na kala yango toyaki. Abana na bomwana. Mais yango ezalaka yango. Bo basi babandaki mama na bobebe boyaka mai yo to bobisani mwana popi mwasi alakaki mama lia na bobebe alamba mpe fufu na age moko moke. Tozokola na bango, bazokola kaka chevron ndenge oza boye, bango bazovimba na tolo, bazovimba na nsima boye te, bango bazwaka leyaki mama na bomwana. Alors ntango esala deuxième, frère Patrice azwi wana, ayesala deuxième plan ya Seigneur, toi qui connais mon âme, pour toi mon Dieu. Asanti abandi mnoki komi na gaz mingi, azobima te. Yango asigne, alongwaka na ye, aye alongwaka bongo te. Ti akomi asiége nde na sefa te, bachantre to bamwa lokosusu, bakoma bapaster, akoma nde paster bakote kuna. Mais koloba na biso na tant tokanisi okoli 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 okemisa plan bongo mbala mobi mwana moke oke mpe na égarement. Okocompare Jésus na moto ya mokili te. Mo bapaster ebele bazwaka mingi, bakomokanisa bato basalaka bongo, bakomokoma na raisonnement bamusulman, bazwa Jésus neti masi na bango, bakumisaka renaissance ensemble, batekaka na gambela. Bon, Jésus asali fort, akoma ye Jésus te. Jésus abotamaka miracle, ebandeli ya Jésus na ina na pamba, bato bakufa. Hérode abi bolande na étoile, étoile ezolakisa bango, baboma bana inane Hérode. Jésus aza mystique, aza camarade ya motu te. Abotama mystique, akufa mystique, bato tout oyo Branham abe nani, William Branham, nayebi na cimetière nde namona ye moko. Ntango so ndenge mabe te, soki avoyage akenda Jefferson City, amona mponga nakenda Jefferson City. Jefferson City ekangama na Kentucky, yaloko akita mona Bandal. Entre Jefferson City na Kentucky eza na 9 pont Maréchal. Ah bon? 9 pont makelele 9. Donc mboka ya Mohamed Ali, Kentucky, na mboka ya William Branham, Jefferson City. Na Jefferson City, soki oza chauffeur te, obungi ya kote mona ya 8 bifurcation place moko, omoni tiro point 8 18 et 18 18 bifurcation pai moko, omoni tiro mpo moko yalaka mpo ya biloko ekendaka 4 place, mosusu eke bo bifurcation na moko eke bo, mosusu eke bo, mosusu eke bo, okende ekenda 18 entre Jefferson City na Kentucky, mboka mome ya William Branham. Namona palais na bango, namona cimetière na ye. Bato te ebele basambela na église ya Branham bakoma te, ngai akoma, mais aza Jésus te. Eh Yesu ya Manuel, ya Manuel. Population bosala, topusana, toke ose voile bafase te, tomona baguerre oyo ezolekana na internet entre Manique de John na Kisi Djora par rapport ya Prince Babia. Wapi défaite ya Prince Babia déjà na internet, pardon, na Vodacom Best of the Best, elobami déjà mabe par rapport ya kotala nde mama na ye na tata mwasi nde bakendaka na baguerre na bango na bayoutube, na bainternet, mambo ebele ke clan Wenge, bino Wenge boboya kosoutenir Prince Babia, bosoutenir Jacob J numéro 12 to bomema mpe na 12 ntina Vodacom. Elelo toomona mpona mwa récompense au Prince Babia azwi ndenge panzi famille, nayebi te. Omoni na Kinshasa bato ebele bakomozwa miziki neti Vita Imana, Vita na Imana. Soki olandi bafanatique na bango na bapola te, so bapoli kaka mort mort. Omoni vie, mona vie, so bapoli kaka président valongwa te, moto apolisi biso garde na joueur boye te, bakomite elongwaka. Vita na Imana bapolaka te or eya faute obebisa siko bajoueur. Na loi football, loi footballistique elobi il y a trois principes vitaux: victoire, défaite na nul. Ngai beti baleti, ngai premier Vodacom ti lelo nandimaka na nga bango mpena te. Na sens nini? Mpo baganyaka na voi te, so te badeuxième na bango baka neti bapremier. Nalandi yango mwa trois, badeuxième na bango baka neti bapremier. Neti petit na ngai, année oyo elekaki, so année passé, so année écoulé, petit na ngai utaki mbudi, abwaka lokwa bila, oyemba danger, boyaki monene, boyaki babarbe babi, ye nde premier masolo d'après nga. Mais ozomona eyaka nango vote nde na soki oke na nga alar te, mwa mayele napena so na alarme na mayele te, nga na ovide chik, bakocorrompre kuna, bakopesanga mbona asali cope yo kaka. Donc ndenge Vodacom, soki bino premier te, koregretaka te, premier aleki yo te. Nde natalaki bango na suka na moto andako epesanga chair de poso, azoyemba neti petit Babia lifanto na biso aza te, aokamula bagims, aokamula bato tout. Mais ta mosusu mbongo eza te, aza nano orphelin neti babiso mpo nga nango na qui est complet père na mère. Ye aza na orphelin de papa, mama mpa na lar mpena te. Ozomona, donc teka ce qu'il il avait comme richesse, c'était sa voix. Et puis approuvé biso ke ana talent, tokomona yango bavile, totala bakoyemba banzembo, totala nani bakozwa bachance ya koyemba na bato, bomona ye mtano osala yango mpa na belle voix et pas poli. Parce que na compte omona mise baporte parole, donc adeki na TV, ondire pasteur, biloba loba, ozoyemba te, ozotuna me musicien pasteur peut-être asisa alobi ka 2 minutes, nga sengaka bavote chanteur. So oloki na TV, banaso naza no chanteur. Yemba na ebele. Nabi nga kuti porte parole lokola nakomaka nzembo, so vandi nanga oyoki bandani nazoyembi yembi te. Ah oui. Mais miso mpona banda bandaki kaka donc na pasteur lelo tia kaka baleluya. Petit Babia, un bon chanteur, poli. Ngai olinga pa ne poli, critère na liboso poli, bon chanteur, aoke loin, ana chance na biso. Vodacom wana eza tremble mpa na ye, lokwa sa mimoni te elongi esili. Ah, sa mimoni te elongi esili. Père moko ministre azwi mwana na Kisento, congé mpa na ye, atangise. So aza belle, yo moko père noza bogar, mwana abelle, akeba na bamikoni te. Banda otala, banda otala na ndako, papa mwana nakozwi mpo na mwana nga te, mwa babala babala na ye. Donc lokola asi abimi na Vodacom, mokili emoni ye, esili. Ndenge azalaki avant Vodacom, ndenge aza susu te lelo. Porte to okende, nyonso aza sire na ye, po tobangaka oyo obimise te, obimise susu te. Se abimaki na Vodacom, donc yo na ye boyembi kaka, ofule opesekaki yo pa yo eyebanaki, ye ayebana, akomi bongo, asu neti akala te. Mais tozali exemple Jidol. Pourquoi Jidol, bamisi ase mona babangaka ofinge? Pour par rapport ya asala 24 communes, atambola 24 communes, agagné bato tout. Donc po finge, il faut chanter, faut sala bacalcul. Yango c'est pas pour ye. Ntango ayepa na biso, azwi bénédiction ya papa na ye, bénédiction ya idole na ye Jidol. Abeti bakermesse, azotekisa ndenge mwana baorchestre minene. Epo ota banzembo ya papa chéri, toujours fidèle. Omona, donc azwaka exemple ya Jidel, ya Jidol. Esili, esili peut-être. Donc baregete na bango te, oyo Manike na Kisi Nzoka wana ya série na biso. Apa El Diablo, naza na série, natalaka note ya bango mibale. Série, bato baoke famille epanzana, yo ozobi yango. Bapanzana bango te. Soki yango ya wili miso, nazongisa ba soki na biso, nazosuba na pale ya lelo, natali te. Donc olandela yango. Biso rappel na poso oseka te, biso kosekisaka mpe bato embona biso tala. Mais si batalaka baleti, batalaka te bakisiano. Batalaka. Batala na baléopard na biso. Oui, batalaka. Moi bayebi mpe mosusu moi awa ndenge na mais si mtasa Suarez baboyi yo, yaka pa na biso, biso bazwi barafina na match biso, na kati ya match biso yaka Barcelone, batalaka na biso. Soki billet ya Kisi Nzo ya Manike, ngai linga so basala, baza na problème, okosuba série nanga mpena, série nanga te ya bango yaka nango mpena, bapanzalaka te ya bango mpena yaka nde bayaka na ya yobeta kuna na bola. Kisi Nzo azwi badécision ya bien, tour vraiment bloqué. Kisi Nzo, Manike, bayoka basoda so bayekanga yo moko lokotelo mosu akende na yo. Ah bon? Tika ye kaka akende, sempa te, tomona bakomanda ti okende, bayokanaki yaka briefing. Dans mambo tout baosala, Kisi Nzora adéclaré, il faut Prince Babia osala mosala, il faut bapapa. Nzoka alati famille ya bapere tout, alati Manike nzemi, tobomisaki, obomisa ya biso, ata azwi 10 $. Tomela mwa coca. 1 dollar apesa famille tata. Kisi Nzora aza raison to na tort? Aza mpe na raison, akoka soyi. Ah oui. Soki bapapa ya elengi, okozi eloko so mpe abwaki soyi te, eloko ebimi sans impact. Ah oui. Ozo comprendre? Donc Babi asala effort, ayoka ta Kisi Nzora azali na babongo wana, eza kaka musique aleki mpo te ya mwana ke. Un jour premier salaire na ye, premier salaire balakisaka pere mpo abwakela yango soyi. Nzoka azoreprésente papa, azoteyi notion moko boye, Manike acomprendre yango, un notion moko très capital. Premier sa salaire mpe moto aliaka yango. Nga première voiture nasomba na vie, nasombela yango pere na biso. Nazotambola makolo yango, ye nde Corolla moko nasombelaka, Toyota Corolla ya chocolat. Donc yo eloko ya liboso tata falia po epeso, ata moto amemi na orchestre, akomi loka père spirituel na yo. Première salaire ozwa na orchestre na fo kabula na ye. Soki mokana carton soso critique deta de na ndako. Même na politique eza, il y a des ministres balongwa, bapema na bapalais, baministre bana baboulot, badéputé baza na bapalais depuis salaire tout avant kabla salaire aketikaka obima na parti politique na ye. Oyo baza na parti politique, batika batika ba 500 $ na parti politique, baministre, badéputé, ba 500 $ ekendaka mpona fonctionnement ya parti, mais obimeli wana te. Donc petit nanga Babia atosa ata 1000 francs, aluka mama, tata mwasi na ye, apesi, esali bien. Maniki mpe famille tata nde ezoloba. Donc mwasi ayoka, ayoka mobali nde oloba. Mais mwasi, mwasi. Soumission. Soumission te, mobali nde azoloba te. Mobali on la page wana Bible, les femmes soyez soumises. Ozomopale po distinction ya mwasi na mobali ezalaka te neti match ya Vita, Vita Chibima na koluka azongisa wana. Biso ngai na seme nanga asala ndenge bongo te wana. Ata so bamisusu olobi ne epa alobi no epa na nga te, nayandu kaka ofingi mama nanga, ofinga mama na ye nde bayoutubese bakomako, omona swani pene na coin, zela. Oyo babunda bundi te, kamera zwa ngai. Eh, oza na suki oyo. Tambe bo. Mais moto osoni na zali na na akete. Okokata boki koni oswana te. Otala bango te, bapeti na ba fivette. Bakari Mukonzi, Basara Lola, baza ebele, ba Fivette Mayamba, Basara Tola, bango te basi kitoko, Bakari Mokonzi, banani so baza na kati ya kopa yango. Baza mwa banene ya Bagrace Tembo, Bamanike, Manika, Manika pe, nani pe, Gloire Olangi, donc après moto baswani bakutani na bango. Amoni bana sala sala suki. Zela. Bavie te na bango, leke tu zwa ngai. Zwa ngai. Na jael so. Bakutana na bango. Est-ce que te ekoma cope na bango? Boulot na bango ekoma bongo. Zwa ngai. Wana mbebo rose. Wana sa meli vitale comme ça. Je vous aime tous. Nalinga bino tout bien. Biloko tosala so bien. Biloko tosala. Est-ce que série préférée no nde ya Manike? Wana nga pe El Diablo. Ponga na. Omoni El Diablo. Natala yango 54 fois. Ti lelo natala yango na TikTok. Nasomba CD nango nyonso. Namona série eleki film na kitoko te. Wana nzoko. Eza na ba 54 biloko ya kitoko na kati. Partout toza na mwa mawa, partout tout. Oh non. So moto motema mabe, moto motema mabe ti na suka. Eloko mokosu naliaka taba moko na semeki na bino na wileri, toutaki aéroport kozwa ye. Nalie taba, taba wana nazoka yango goût te. Natiki yango. Soki nakeli taba pai moko bafingi bakosi ngai te. Oyo nolie taba te, oyo moni gwa danger wana eza nango mbwa ngai. Ah, mais soki mbwa yaka goût, mais na réalité ba mbwa ebele nalia te. Nayoka mbwa ngo kalonga me oyo soki na mbwa yaka goût. C'est pas milo milo le nuna susu te. Ozomona donc nomona mbongo ba 24 goût. Omona mbongo soki mbwa. Mais leki taba na leki. Leki mbwa na goût omeka musuni ne goût mosusu, mukuwa ne goût mosusu, supu ne goût mosusu. Na kwanga ye pembeni ekomi zwa gwa ba biloko. Po eloko pembeni kitoko. Ndaka eloko otonga ngo fomi soki otonga na gombe mpe puis ya gombe ya gombe kaka. Nalobi na regete mbulu bino bia mbwa nzoka yaka boye ngai blanchard. Oyo nale mbwa bina solo su mbwa bina. Oyo mbwa na lia tu na regete. Na regete. Yango ata moni muse mbwa makasi ata moni buledog na kima susu akoma regete balambe. Po mbwa soki yaki mbwa. Donne so après El Diablo. Oyo El Diablo pona film ne akalo bina suka na eloko ne suka. Eloko. Ah? Nini? Lukuta koma solo. Ok. Oh Angela bota na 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 Manuela. Ok. Angela bota na Manuela. Lukuta koma solo. Akoka te ye otaki te le film alaka trop sensuel devant Joe akoka charisme bota Joe te babota. Alu yala Manuela yala yala Angela babota. Angela wana grand chanteur. Nga atalaka via motu te na suka. Angela wana grand chanteur. Moni teke petit sala bi babota. Babota Angela grand chanteur ayembaka danger. Ok. Prêtre Martin bazwi ba film ebele. Jimmy Asero ko Martin Asero Yero Jimmy Mbila détective wana. Bazwi sur ba film basala film ebele. Mais Angèle aboti na Manuela. Ok, très bien. Après El Diablo, série préférée Blanchard. Mais tout le monde petit. Kisi na Manike. Te, atika ba distraction na. Famille famille tata na mbo, eh sambo. Mais bon mbote pas bazar quoi. Tout le monde petit frère nous Ken Pierre n'a pas déclaré belé ba fingi maman ne maman naza na malade grave ya bi banda banda mambo ba internet sa finga maman mutute otalaki bango finga mama na ye ayebike wana petit frère no olingaki ye mingi wa petit frère olingaki ye te ngai esimbanga na ye te oh ngai nakakosaka te ah bon yo leka na famille na biso na tv bafinganga ok zaki atieli mbongo commissionnaire atieli mbongo pasteur moko amona basala yango pa basala yango pasteur moko abenganga famille yango basambelaka wana ata basala yango mai mosu ebimi ngai namona koma bato bakozwa makambo ya tv batiki yango bazwa makambo ya famille na yo balekisa yango na tv baloba n'importe quoi mpona pasteur ya bamare na biso wana omoni kota bamanike obima na prince ya 24 na coin wana pembeni ya bamanike pe église mo eza wana basambelaka wana nana pasteur ayaki mpasi ya bomokili ebenge finga tantu wana ndoki okoloka na mosaka te oko baloba n'importe quoi baba n'importe quoi mpo na tante na biso wana ngai bisaka kolo olobaki na ngai olobaki yo obaki à toi la vengeance. Nazwa ma guerre to natikela yango guerre, bakoka te mpo babunda na Nzambe. Mais moto asala yango nani? Peti wana mpo badimine nga. Masa moko atuni nga, me mosaka ndeni peti yango asila mbala mona mona lobi na miso nasalaki abi ndeni bato nyonso baswanisaka yo, basilaka mpona biso mpo natikela bango Nzambe. Yango bato tu baswanaka nanga, so olandi oyoka bango susu te. Omona soki chroniqueur abosani, akomi ne moto ya analyste. Omona vedete aza susu te, kaka bilongi yango bokutaki wana, yango ekomi madesu madesu madesu, kolia kolia nini, fufu eza susu te. Babosana, bakoma baattaché de presse. Nga na kolongiso Nzambe alongiso abungiso atia mfutu moko mi attaché de presse, bomoyembanaka bino na bino. Nga na ye tokabwana mpo na nini? Nalinga kobeta masolo te, mais kotuna répondre. Nga na ye, botuna nga na ye tokabwana mpo na nini? Parce que afinga mama affaire. Ah bon? Ah mais oui, na kutani na benga na mona tukutani na matanga na mamelo. Na kitisa akiti na car, ayebisanga mbote. Ngabi papa, eloko osali longolango. Tobetaka miziki, tobetaka na ba mama na biso te. Tobetaka miziki, tobetaka na bana na biso te. Yango na Ono soni te ke petit na yo. Mais nga po boyebe bongati. Ah oui. Nga nde moto asali émission liboso pa na nga na ndako. Après avoir lavé Zakari bagodi trop na basaki kosala pene émission bongati. Aya asali mpe surplace, abi ya na nga nakoyikuta mpe na camarade no te, Roger. Ngai nasali surplace, nabengi Roger. Nde bakoma bapire wana, nde balaka bango de wana. Ngai napekisa ye te surplace, nabengi Roger surplace, napali nanga baka na petit moko ya bogara pembe boyaki cameraman ti mpe koma kosala baémission, apekisi mokar mwa grise boye, vrai noko bo ya bogos bo apembe boye, namonaki susu te. Epeki nga mwana kitamba ota balwadi wana. Nga nabengela ye Roger, nga na ndako na nga nde bana eloko baya kolia, basombaka dendo nango na kwanga, bayaka nango. Mais petit wana pembe anda koloba te, anda koloba azolia ye, anda koloba te, aliaka mwa mingi. Petit wana tala, bazo asali na cuisine nanga na ndenge mabe te, mais soki ozolia ozoloba, ye balakisa elongi na se boye. Bato bakisa baliaka, balobaka te, baliaka ebele, aconstate mpenake dendo oyo dendo okwanga. Donc eloko okokosanga te, eloko okokosanga te, okwanga oyo dendo na dendo na kwanga. Bauta na kwanga na babengi nga basala émission na kwanga, so batekaka dendo te. Natala nangi na kitambo, baye na ndenge mabe te, miso ayoka nzala, mais yaki dendo yango na ntina ntili nga mpe kanda naliaka dendo te. Poso na tele nakanisa masolo wana, baye na dendo na kwanga mpe bazosali na cuisine bango moko badama. Mais petit wana pembe aliaka mingi te, mpana oliaki mela mai moko nagumbaki elongi na se lokola David akengela mwasi na kikoso, olioka akengela mwasi na kikoso. Donc dendo pena azomona na dendo bena kwanga ko pembe nalata neta vie claire sisa na suka nango. Tuninga na passé Roger, bakomosala émission na Roger, bakomi bapire. C'est bon, l'ami de mon ami, c'est mon ami. Bakomaka na bango bapire. Napekisa ye, akite nanga na mamelo se peti nanga, tika bamama biso obetaka miziki te, mpo mama na Ferre, père na nga a camarade ya papa na Ferre. Papa na Ferre komone Bicross, papa na nga naloba na nga papa na Ferre ayembaka koleka Ferre, mpo na église na mesa ya late bandombe ya bango mibale na père na mpe grand chanteur. Père na nga bandombe na papa na Ferre na mesa ya late na Saint François, mpo papa Ferre na yinango te, na yinango na suka kuna te. Bon, bazosala na chanik, père ya Ferre na père nanga biro moko ti père bayibaka na Mobutu, azongoli wana tie na TP, akesi TP na travaux publics. Papa akufelaki, mais bamaster mama Marisi abenganga na poto, mama na Ferre. Blanchard, boni ndenge nini, boni na pale, atengi bata ndako mpona kombo ta ta ta, atengi na kombo papa Cheki Sente, atengi na kombo ya na biso. Oui, na telefone, mama mare na biso ozomona aza mama na biso tu. Nga mama osala Fally osepela ne te. Fally atinda kofingela ye bato te. Fally aza Fally mpona musique na ye nde papa Chéri alobaki koyeba koyemba na ye, kosala banzembo ne bien. Bango na baFerre, bango na bahéritier, baza na bango te. Soki ofingeli ye mutu na papa Chéri nda ye biso, soki ofingi mutu papa Chéri agangela te, alingaka te. Babi mosala na bango nde moto ayebisa bango. Fally akosepela tofinga mama, surtout biso, biso na baFally toza neti kire moko, bafele de père et de mère, tobi valeur ya baparent. Ta bino misu boza yo nana daya nano okoti na clé bango te. Papa ye na akufa, na akufa père na mère mama aye uti inutile, cameraman na ye mpe inutile. Ye mpe inutile na kati lisolo. Beta so tokufela père na mère, mama, papa. Nga na ke place mwasi nanga tambisi nga 2 ans 18 bureau na parquet. Nga nakomelanga neti nasambaka, nakosamba mpe nakobota mpe nasambisi yo mpo nayebi baloi nyonso. Bole nga akoti nasala droit, baloi tu nayebi yango, baprésomption d'innocence, donne-moi le droit, je te donne, donne-moi le fait, je te donnerai le droit. Nayebi nango kuna likolo ya lupango no te. Donc batambwisi ngai mpona matanga, mpona tina tambwisi papa na biso mpe naza na bomo yo funda papa biso azali funda mpe na biso ta na susiete. Lelo nabaki mona proverbe na tina aparlant, nasalaka proverbe mibale mpona koke parke. Nabaki na mboka bakoba locataire na commissionnaire bazalaka te, po koba famille akoba oti bana na ndako na bango. Etina asala proverbe wana po parole asala proverbe selon bacirconstance. Nasala deuxième proverbe ya koloba naza ebembe oyo Bolela lelo mpo boregretter. Boyokunda lelo mpo bolela yango lobi. Tokunda bapere mosusu basala charisme, balela te, mais na parke mai ya miso ebimo. Mai pere na nga azalaki tata te. Po azali pere akufa, mare akufa, bino botikali bana. Bamosusu alokosa po en réalité ofundaka pere na susi ati moko te, po parke batiaka ngo bapine te, kelongwaka ayaki na yolo bongo ye mikolo oyo ezalaki kaka wana. Natuna yango, parke batiaka bapine na ganie na di kaka na logique vérité nte ekotelanga mpona seli Nzambe kotilanga kotelanga tia ya mvutima tozwa bamvutima te. Akefunda na parke, baye tikilo convention, bakomi kombo na ye mona okende Okende répondre na bango. Parke esali faute, bakomi bakoma nga, bakoma ye, bakomi nga, ekomaki babongo. Ti napekisi ye na bipeti na ngai: sala boulot na yo, ba être cher yaya, tata, yaya, bleki tozwaka bango na pere na me barade. Keba otouche faux côté, longola ngo na émission si place na miso ya bato. Alobi nanga: "Oui yaya, oza na raison." Nake longola ngo. Ntango ake natali émission e yo pesanga conseil, yo oza nani? Naobanda nano na yo atumba sunanga moko ti lelo tobebana mpo afinga mama na Ferre. Or toza na likelemba, bandoki. So bato kolia basili, tokolia nani?